nalingi te que bobanda koyebisa ngai kabundu tovotaki yo kasi oke kuna obandi kolia mbongo olobaka te. Problème ezali ya koloba te, problème ezali ya régime nyonso mobimba. Parce qu'on ne peut pas comprendre dans un régime normal mutu aibi devant témoin balobi que basambisa ye mais pouvoir ezali koboya. Donc oyo ezali complice ezali numéro 1. Parce qu'un bon président de la République akoloba bokanga mutu wana. Bino ndenge bozali awa bomona mutu ye moko akomi na bapancarte na ye bozotanga ngoti bapancarte ya ndakala akomi nini kuna continuité ya pauvreté ya bakongolais, continuité ya misère ya bakongolais. Bino bozwa bo vote ye oyo mususu asali 17 ans abomi ya lingi sikoya kosilisa biso na yango na lingete bino peuple congolais bozali na responsabilité munene le 23 décembre. Avec ou sans machine, donc il y a une élection. Au moment où il y a raison, par aventure dans Bangomoko, organiser l'élection le 23 décembre. Ils sont peuple congolais. Donc c'est là, l'élection. On ne peut pas te laisser même une seule minute. Nous les Congolais, nous en avons marre. Nous en avons marre. Marre de toi, Mandescu. Marre de toi, Kabila. Nous ne voulons plus de toi dans ce pays. Toi, avec ton cercle, nous ne voulons plus de vous dans ce pays. Congo France Congo. 2, 3. Pour la démocratie et le progrès social, notre parti du peuple, parti de la majorité, union pour la démocratie et le progrès social, notre parti du peuple, parti de la majorité, IDPS, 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 Otenobo, IDPS, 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 IDPS vaincra debout, combattant de l'IDPS, pour la démocratie, la liberté des pouvoirs, qui sont l'émanation du peuple, debout, debout, combattant de l'IDPS, vivons pour la démocratie, la liberté, les pouvoirs, et son émanation du peuple. IDPS, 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 oh Tenobo, IDPS, oh IDPS, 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 IDPS vaincra. IDPS, viva!
Merci beaucoup. D'abord, le président de l'Assemblée nationale. UDPS viva! Viva! Bana Moamba viva! Viva! Moamba viva! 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 La maboko! Naza nesengo mingi ndenge boyambi ngai. Boyambi ngai nesengo nyonso. Banda kuna nakotelaki Moamba eyambi ngai. Namoni batu de part et d'autre ya balabala. Balamusi misapi mibale likolo. Signe ya soutien, signe ya victoire. Na yango nazali kopesa bino merci. Bozali commune ya changement. Banalemba Sud, Bozali Nord. Banalemba Nord, Bozali batu ya changement. Na remercier bino mingi. Kaka ndenge boyebi, toza na cadre ya campagne électorale. Na ye awa pamba te. Na ye epa na bino ko solliciter par voix. Na ye ko solliciter par voix epa na bino parce que parti nangai, parti na bino tozali na projet kitoko ya kobongisa nango mboka. Mais avant na loba po nangai moko nalingi koyebisa bino ete na memeli bino ticket gagnant, na memeli bino changement, na memeli bino rupture, na kotu na bino mutuna moko entre continuité ya pasi na bino, continuité ya misère, continuité ya pauvreté, continuité ya viol, na changement. Boponi nini? Boponi nini? Changement kombo na yango nini? Changement kombo na yango Félix Antoine Tshisekedi. Bobeta maboko. Na memeli bino candidat numéro 20. Parce que candidat wana na congrès ya UDPS tomonaki ete yende azalaki na makasi ya komema UDPS, komema Congo na victoire finale. Ye wana ndenge boyebi azali mwana ya professeur, ya ba professeur ya politique na mboka na biso. Atangi politique epa ya grand maître. Ngai nazali témoin oculaire. Pona nini nazali koyebisa bino ete bo voter ye avant na loba pona nga moko. Soki bo voter ngai ete bo voter ete bosali eloko te. Tozokana esengeli bo voter ye aleka neti président ya mboka oyo po ete nazala député ya solo solo na Assemblée nationale. Parce que soki mutu ezali akopola eloko ekotambola te, mbisi apolaka kaka na mutu. Soki mutu na ye poli, le reste eza ya kobwaka. Nga nalobi boye, nalingi te ke bobanda koyebisa ngai Kabund tovotaki yo kasi oke kuna obandi kolia mbongo olobaka te. Problème ezali ya koloba te. Problème ezali ya régime nyonso mobimba. Président de la République, est-ce qu'azali mutu sérieux? Est-ce qu'azali mutu azali kokanise la peuple? Est-ce qu'azali mutu ya mawa? N'est-ce pas? Ceux qui t'ont mis posé ma question wana, tozui président ya mawa, président oyo alingi Congo, alingi na ba Congolais, président oyo azali moyibi te, président oyo azali na rigueur, oyo ako faire appliquer loi, oyo ako banga ba individu te, na ebisi bino ke Congo ekobonga. Wana ngai en tant que député national, na ko jouer rôle na ngai penza
parce que nayebi que interférence ekosalema te. Tozokana boyebi bino moko député national rôle na ye nalingi bobanda koyoka bato ya lokuta oyo bazali kodistraire bino te. Balobi bakoya kotiela bino courant, bakoya kotiela bino mai, bakoya kosala balabala. Député asalaka biloko wana te. Président de la République na gouvernement oya kopona na kati ya majorité nde bazali na rôle wana. Sikoyo député musala na ye ezali ya kolandela ndenge nini bazali kosala musala wana, ndenge nini mbongo ya leta ezali kogerama. Tozali koyokana soki mandataire ya leta aibi mosolo ya leta wana député atelemi alobi awa muibi ezali mutu wana basali nini basaleli motion après motion ami retrouvé na justice azali kosamba. Kasi soki tozwi président de la République ya moibi ye moko nano azali moibi, azali commissionnaire, azali commerçant, Congo ekobonga ndenge nini? Ata député asali motion wana ekokwea na mai. Tozokana okolobolobi olobi na assemblée wana ti yo moko kolemba po komona kaka système boyebi système oyo ti kosila awa contre motion. Boyebi système a contre motion ezali biloko bazaki kolamba na baofisine na bango kuna epai ya président na bango. Alobi soki mutu wana akwei nga na ye toyibaki elongo, soki akwei akodenonse ngai botika mutu wana. Parce qu'on ne peut pas comprendre dans un régime normal mutu aibi devant témoin balobi que basambisa ye mais pouvoir ezali koboya. Donc oyo azali complice ezali numéro 1. Parce qu'un bon président de la République akoloba bokanga mutu wana. Botika ba député basala musala na bango poete mosolo à l'état ebunga te. Nde yango nazali koyebisa bino Félix Tshisekedi azali candidat malamu parce que nga na vandi na ye ngai to gérer parti na ye azali président na ngai nazali secrétaire général na ye na ndenge to vandi na ye na moni ete lobby ako changer pa condition de vie na bino. Sikoyo bino ndenge bozali awa bomona mutu ye moko akomi na bapancarte na ye bozotanga ngoti bapancarte ya ndakala akomi nini kuna continuité ya pauvreté ya bakongolais, continuité ya misère ya bakongolais. Bino bozwa bo vote ye. Est-ce que ezali koyokama? Déjà na lingina tu na bino question. Est-ce que na minute oyo na bino tozoloba Congo eza malamu? Boza na misala? Babalabala ezali? Courant na mai ezali? Yesoki akosala continuité ya nini? Continuité eza ya nini? Donc alingi sikoyo aboma bino bosila. Donc oyo mususu asali 17 ans abomi ya lingi sikoyo akosilisa biso. Na yango na lingete bino peuple congolais bozali na responsabilité munene le 23 décembre. Le 23 décembre peuple telema yeba que destin na yo eza na maboko na yo. Destin na yo eza na maboko ya Félix Tshisekedi te. Destin na yo eza na maboko ya Jean-Marc Kabundo te. Biso tokozwa destin wana na maboko comme mukolo oyo kotiela biso voix Félix Tshisekedi président de la République wana boyebisi que Félix biso wana topesio destin ya mboko oyo siko kamba biso tozokana. Alors le 23 décembre bokosala nini? Bokolamuka 6h du matin. Bokolamuka nini?
Merci. Toyokana. Bino boyoka maloba oya batu bazangi mitute. Bao bazali kolobete toko voter lisusu te. Batu wana bazali influencer na aner po ba décourager batu nyoso balingi changement ba kendo voter te. Mboka nyoso yo ezali na o babengaka péripétie de l'histoire. Mboka nyoso ezali na esike uti pe na esike komi lelo na esiko ekokoma lobi. Même ba israélite babanda wapi babanda na esclavage ya Joseph bakomi babanda nanu na prison ya Joseph. Joseph akomi premier ministre bango baye ba esclave babimisi bango basali 40 ans na désert po ete bazwa mboka na bango. Wana ezali histoire ya mboka wana. Biso pe bakongole toza na oya biso. Mutu akosa bino te ke mboka Congo etelemeli awa po bamiyibi oyo bautaki koboma yango bayibi na yango biso tomi découragé te. Bomi découragé te. Ekoti kala na page ya histoire na biso. Toko banda koyebisango bana na biso bana na biso que na histoire ya mboka oyo conglomérat baventurier moko bayaka soit disant que bayaka ko libérer biso mais banyokola biso parce que tosala 21 ans ya pasi 21 ans ya viol na mboka na biso 21 ans ya massacre ya bakongolais 21 ans ya misère ya pauvreté ya chômage et kotikalaka na histoire parce que peuple nyonso azokende nde liboso azongaka nsima te. Bomi découragé te bayebisa bino te ke tokovote lisusu te. Bato wana bazali banégativiste ezali musala aner azali kosala na kati ya ville ya Kinshasa po taux de participation ezala na se. Nga nasengi na bino 4 heures du matin kaka ndenge bino boko bolobi nga nalobaki 6 heures mais bino bolobi 4 heures du matin bolamuki inde botelemi na ba bureau de vote bon voter massivement. Taux de participation na ville à Kinshasa na intérieur à pays esengeli à la makasi pour des changements eya ceux qui ont boyi ko voter bato mususu bako voter place na yo donc bako décider na place na yo. Alors ceux qui ont continué na bureau de vote okuti machine à voter biso tolobi que le 23 token d'élection avec ou sans machine à voter na kozongela wana na expliquer nanu wana na kozongela ngo bien pour nayoki lelo na radio bavantir poko boye na kozongela tolobi boye le 23 wana okoti na bureau de vote bapesio bulletin de vote otangi bakandidat nyonso omoni bango omoni oya biso candidat président de la République aza numéro combien okoche wana oche na urne bayebiso ke no bulletin ezali te machine yango yo kopatapata te yo okotala kaka na machine wana clavier ezali machine tactile okoki kosala ngo net Android olekisi ozwi place ya numéro 20 oche musapi donc on vote candidat numéro 20 okombi na députation nationale candidat na bino azali numéro combien na okite 4 9 0 to bandela 4 9 0. Alors parce que ezali numéro wana ezali 400 bomoni okobanda kolekisa ba page kaka ndenge tolekisaka yango na Android olekisi okomona liste ya IDPS soka omoni ba 490 nazali mutu ya liboso na liste ya IDPS soki kaka okoti na liste ya IDPS ngande na bandi na liste wana. Ah, c'est allô, 400
Ok. Bauti koyebisa ngawa kongai nazali mutu ya mibale. Donc okotala na liste ya IDPS wana 490 ezali kombo ya mibale na liste na biso. Au prochain wana ceux qui peuvent olingi ko utiliser système Android te okobeta 490 na clavier. On la kisho clavier moko obeti 490 au commande elongi nanga bimi au appuyer donc au voter candidat na yo député national. Ceux qui ont voté au kosala sikonde nini au kobima na bureau de vote kozonga ndakute toyokani na lobi bozonga ndaku mobulu te kolobaloba pe mingi te obimi na osali nini otelemi ti 17h heure kaka bazali ko clôturer bureau de vote wana bokomi retrouver bino nyonso ba électeur ya bureau de vote wana bozo zela nini bozo zela ke président ya bureau de vote wana aya ko afficher na porte ya bureau fiche ya résultat ceux qui affiché liste ya résultat bokotu na batémoin na biso est-ce que résultat oyo affiché nde oyo bino bo signé na PV ceux qui batémoin na biso ba yebisi bino ke nde wana ezali ya solo candidat numéro 20 azali ya liboso na 90% bozwi ba photo boke na ba téléphone Android o baza na ba agenda ba komi bozwi yango ba photo ba yebisi bino que candidat ndakala azwi soki 2% wana etali bino te ba yebisi bino que candidat tolala azwi 0 wana etali bino te souci na bino munene souci na bino ezali boye ba score ya candidat na bino boye ba score ya ba candidat mususu polo bibaya ko ebisa biso te que ndakala azwaki autant tolala azwaki autant te toboyi. Alors boko remarquer que centre de vote ezali na ba bureau de vote ebele kaka sur place wana bosali compilation na centre wana bino peuple congolais sur place bobengani kuna bureau kuna eza combien bosali calcul kaka wana bozwi résultat ya centre de vote wana soki ba centre de vote nyonso esali musala wana bokoya kosala siko compilation ya ba centre par centre na commune mobimba ya Lemba bokozwa résultat wana le même jour bao bakozala na ba moto bakomata mbala moko ba moto bake centre Songolo bazwi résultat kuna bake centre Songolo directement na commune à Lemba tozali na nini résultat dans moins de 24 heures. Et ça le makaka na Lemba te mais esa lema Congo mobimba wana nazali kobenga yango contrôle citoyen ezali surveillance électorale citoyenne esengeli bino peuple congolais boyeba ke makambo mboka na biso ezali propriété privée ya ba politicien te mboko ezali ya ba politicien te mboko ezali ya bino peuple nde bozali kosala que Félix Tshisekedi a comme président lobby bino nde bokosala ete Jean-Marc Kabund a comme député national lobby et bongo ndenge nini Félix Tshisekedi a comme chef absolu despote liboso na bino azkozala serviteur na bino ayokelaka base ayokelaka peuple mutu ayokelaka base akoyokela pe peuple boyebinga bien na banzi boyebinga bien nga nazolukaki député mpo na mbongo te tozokana nazolukaki député mpo na mbongo te parce que mbongo oyo nga na boyi ezali mbongo oyo député akoki kozwa
pendant même 20 mandats. Député Kosala 20 mandats à Kozambongo à la volonté. Nazali Koluka qui député. Nazali Koluka qui député pour na Koluka immunité. Nga naza besoin na immunité ya parlementaire. Awa ndenge bozomo na ngai naza déjà na immunité. Immunité à base. Immunité wana sali ke na banga kaka peuple na nzambe. Mutu o bakela net ngai. Alobi kaza président de la République. Alobi kazali premier ministre. Nga na kota la e na kana e nga pe na osala makamuno na kana ngai. Soki alobi ka koma na trajectoire na ngai tokokutana na e. Nga wana na banga kate. Donc boko comprendre que nazali koluka ki député pour na komi protéger te na minute oyo. Boebi sangana lo ba makamunini. Boko comprendre que Kabundo a banga kate. Naza déjà na immunité ya peuple. Naza na immunité ya grand parti. Parti munene oyo mutunyo sa banga kanamboko oyo. Boebi bien que fonction nazali na ngona kati ya parti. Nazali muto bakoki ko toucher pamba terre. Tolobi que batuwana babebi simboka esengeli sikoyo tokendo servir bino na ba institution. Parce que awa na opposition esika tozali to geraka mboka te. To geraka finance ya mboka te. Quel que soit nyonso tokoki kosala. Mais soki toza na gestion ya ba institution te pasi na bino kosila te. Félix Tshisekedi azali koluka za la président de la République pour na intérêt na bino. Jean-Marc Kabound azali koluka intérêt na bino. Na yango le 23 décembre bino bokende bo voter massivement. Nazali ko attaquer deuxième point parce que nana 3 points. Deuxième point zali, mais pourquoi nazali ko ebisa bino bo voter Félix Tshisekedi? Bo voter parce que azali porteur ya projet ya malamu. Azali porteur ya projet oyo ekobongisa mboka oyo. Projet ya azali na yango ekosala ke mboka oyo viole esila. Ekosala te na mboka oyo chômage esila. Babalabala etongama. Tokotonga mboka oyo. Toko éradiquer injustice. Tokotia état de droit na mboka oyo. État de droit wana elingi koloba ke loi ezali likolo ya mutu nyonso. Ozala mwasi ya président de la République. Ozala leki ya président de la République. Leki ya premier ministre. Mwana ya premier ministre. Ozala ministre. Ozali na se ya mibeko. Soki obuki yango Félix Tshisekedi président de la République a kotinda yo kende kosamba. Boyebi eloko na kosenga ye soki ya l'équipe président de la République. Na kosenga na ye asa la grâce présidentielle. Tobimisa batu nyonso na ba prison. Tozokana. Tokobimisa batu nyonso na ba prison. Botu nanga po anini. Parce que belé bao baza na prison bazali ba victime ya injustice. Na koki kotange la bino ba kombo. Kombo net ya Gérard Jekoko Mulumba. Azali innocent mais bachaye na prison kuna parce que azali ko déranger pouvoir. Eugène Diomi Dongala azali innocent mais le loi azali na prison parce que azali ko déranger pouvoir. Ba jeune ebele à parti. Ba Christian Lumu. Ba jeune ebele bazali na ba prison, na ba caché aner parce que pouvoir ezaki ko banga que ba jeune wana bazali ko menacer pouvoir na bango. Kasi lobby boni tokotika ba innocent wana alors que ba bourreau na bango ne bazali banda. Na kosenga na président a signé ordonnance ya grâce présidentielle to libérer Batouana. Et bongo sikoyo to tia ba climatiseur na prison.
totia bakive ya propre tobongisa baprison wana boyebi tokotondisa banani kuna tokotondisa bakulu na cravate tokotondisa bakulu na antoge bamagistrat na bajuge oyo bakomeka kozwa kanyaka avec ou sans machine, donc il y a une élection. Au moment où il y a raison, par aventure, nous avons organisé l'élection le 23 décembre. Ils sont peuple congolais. Donc c'est là, l'élection. Le 23 décembre. Vous avez le 23 décembre. État
Parler de la mécénat, de l'esprit sanitaire avec le peuple congolais. Nous sommes là pour les élections. On ne va pas te laisser même une seule minute. Nous les Congolais, nous en avons marre. Nous en avons marre. Marre de toi Mandescu. Marre de toi Kabila. Nous ne voulons plus de toi dans ce pays. Toi, avec ton cercle, nous ne voulons plus de vous dans ce pays. Vous avez tellement souffert. Vous avez tellement souffert. Et ça suffit, on en a assez. Assez, assez. France Congo.